Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, shalom et bienvenue na numéro na biso ya édification. Lelo tozolobela sur conducteur spirituel na biso. Donc tobengi pasteur, apôtre, évangéliste et tout le monde même chantre parce qu'il prêche par la chanson. Et ça m'a d'abord parce que tous les éducateurs té. N'habite nyoso tous ba oyo bazosalela nzambe kati na solo bazali. Namba misusu bakoma na bango ba star. Ye penza ni star penza kaneti jiba azali. Kaneti ba frère na biso kuna ba ndenge Kofi azali. Ye pe akoma ni star bongo. Abuda pe batu. Nga sina zuwa sœur na biso moko no tanga kombo te. Mwana benga pa mwana imba kitoko. Mwana benga abi azwi numéro po apesaki numéro na écran. Mwana azwi numéro wana abinga na obenga. Neti mwana imba kitoko alinga pe koyemba mingi. Abi nazo benga. Mwana bengi azwi ndeko mobali atuni ozobenga pwani. Yalo bia na ozobenga pwana ina sola na mama tel. Yalo bi ondo sola na pwani. Yalo bi tena ina sola ne parce que na apesaki numéro nga oyemba ya ona ngana na sola na ye. Abisa bimba suka kobenga alisute. Amen. Et ce qui s'est bien te sali passe. Ce qui c'était, ça y passe. Moi, on a été attristé. Amina benga alisute. Bonga salini. Mutu aza censé kozala mutu moko exemplaire. O azo mema esengo na banda kwa batu. O aza koteya liloba ya Nzambe. Mais azolakisa apparence na ye bongo mais na kati na ye eza bongo te. Na kati na ye eza bongo te. Mais napambolaka papa oyo Alain Moloto. Papa Alain en tout cas Nzambe apemisa ye na kimia. Mwana wana kaka abenga papa Alain. Akenda na concert ya babanda ya kubeta. Alukia mona papa Alain. Papa Alain akutana papa Alain. Papa Alain tuni kombo na onani. Abina na kombo moko kombo na ngeza kombo ya groupe na yo kombo na nga yango wana. Abia bon. C'est vrai. Abisi olingi nini? Abina nina yemba, biunge yemba. Abi problème ezate. Kende mona pasteur, sola na pasteur na yo, asela yo lettre oya. Oya pesi adresse makambo nyonso oya to yamba yo. Tala mutu azopesa image. Oyo yazo loba yango wana yazo salela. Napesi exemple de basali ya Nzambe. Oyo yazo loba yango yazo salela.
azoloba te ke boyoka o nga na oloba me bosala o nga na osala te te. Oyo azoloba yango wana ye moko azosalela. Lelo tozalaka na biso lisusu na basali ya Nzambe te. Tokóma na biso na bastar ezala kota bamiziki bachantre bastar toya kota bapaster bastar d'ailleurs bachantre mpe nyonso bakóma na bao bapaster parce que kichantre mpe soki mpe efuta nango lisusu te toyebi te nayebi te wana Nzambe moto aoyebisa biso soki kichantre efuta lisusu te soki mpe bazala je ne sais pas moto akómaka chantre eza likabo Nzambe apesi ye mpo asalela ye. Osali boye ti likabo yango bite oyo ekomi moke namoni oyo ezala lisusu na succès te nakie koluka likabo mosusu nayebi te bino nde bojuge so ezalaka ka abungu. Tomoni na Bible apôtre Paul azomikitisa alobi je ne suis même pas digne d'être appelé apôtre. Naza digne ya kobengama apôtre te. Kasi Nzambe asalinga ngolu. Naza moke ya baapôtre nyonso. Bien aimé. Toyeba nani azotambwisa biso. Moi je suis contre bamakambo balobaka o papa molimo. Papa molimo azate. Papa molimo ye moko Nzambe ndi aza papa molimo. Bible yebisi biso. Toana papa mosusu te ya molimo que Dieu. Yende papa na biso molimo. Tobenga bango ba papa dans la foi. Papa nanga na kondima. Mais papa molimo te? Ah! Papa molimo. Papa molimo c'est comme tembe na Nzambe. Nzambe papa molimo yo pe papa molimo. Ba conducteur na biso. Ba apôtre, ba pasteur. Ba bosani ke Bible lobi na biso ke il a fait aux autres comme des pasteurs, comme des apôtres, comme. Mais yé moko nde le véritable. Babosani yango. Ba comme wana sikoyo, ba komi ba star koleka yé moko le véritable. Ba komi ba star. Comme ceux qui ont kota boye tapis rouge. Ce tapis rouge ezate maputa na bino, botanda ba chemise na ba maputa wana comme azoleka. Comme aninga kota. Mais tout le monde a dit, Jésus-Christ, azo kota na Jérusalem. Patanda ki maputa. Et a ko illustre gloire kembo ya Nzambe kembo ya azanango qu'il est le roi amati likolo ya Anes il est le roi et que ba passer ba na ba Anes amati ben likolo cheval kidi aye botani maputa ale akoti na église ba comme nga benga ba comme esika ba pasteur bazali nde esika ba problème ezali bisika ba conflit ezali bisika ma impudicité ezali impudicité te adultère bisika evandi bisika cupidité evandi pasteur andimaka oyo te o pe andimaka oyo te o na oyo bayokana te o na kuna bayokana te bitumba chantre kuna na chantre bayokana te chantre boye na chantre boye balobana te sikoyo bino bote ya biso sikoyo nini po bino moko no boza ba exemple te boza ba modèle te
C'est que beauté ya biso nini? Beauté ya biso nini? Totanga verset moko na Romain, hein? Dans Romains chapitre 2, versets 21 à 24. J'ai lu au nom du Seigneur Jésus-Christ. Il a changé les lunettes parce que les lunettes, ils ont pour n'entendre ou ils ont pour n'entendre. Alors, Bible, toi donc qui enseignes les autres, tu ne t'enseignes pas toi-même. Toi qui prêches de ne pas dérober, tu dérobes. Toi qui dis de ne pas commettre l'adultère, tu commets adultère. Ok, apôtre Paul Azoloba, tu commets l'adultère. Toi qui as en abomination les idoles, tu commets des sacrilèges. Toi qui te fais une gloire de la loi, tu déshonores Dieu par la transgression de la loi. Car le nom de Dieu est à cause de vous blasphémé parmi les païens, comme cela est écrit. Apôtre Paul a écrit ici. Adi, bino baza koteya. Bomiteya bino monte. Tango oteya batu, yo moko miteya te. Tango yo zoyebisa batu, kosala adultère eza mabe, ekobo eza mabe. Mais miteya pe yo moko ki ekobo eza mabe, nati nga pe nasala yango te. Yo zoteya ka batu, yo moko omiteyaka te, yo za déjà Eli, hein? Yo déjà pona yo lola eza nango vert. Yo makambo wana etali nango yo te. Makambo tika masumu etali yo te. Yo za no déjà na lola asiré, vert na lola. Oteyaka abiso. Et concerné nango yo te. Ya neti professeur te. Asa zwane diplôme d'état, asa zwane musala azosala. Autangisa ne bana classe. Etani nango ete. So olingi oyo osalela makambo aloba oyo osaleli so boye otiki nayo. Ye etali ete yasa zwane diplôme nayo. Yasa sisa saka ne musala nayo. Nde ba pasteur na biso baza. Lola etali bango te. Bango basi bakota lola déjà komona bango komama na mona lola. Kombo se komama na mona lola. Aote yande bino, ye etali ete. Bien-aimé, Bible et l'Obière, on ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Yo pasteur, ozoteya batu, ekobo te, yo moko champion na ekobo. Champion na ekobo, nga omona ser na église te. Ba protocole nyonso silisa. Siko natuna, tango yo pasteur wana, yo mosali ya Nzambe, soi-disant pasteur évangéliste, comme pasteur, comme évangéliste, comme. Tango yo, pour bazwaka bato église, bapete, azu mutu mo bapete na confiance, ye mutu akende obengele ba sœur, ye mutu akende obengele ba sœur baya.
Tango yozo sala makambo wana. Ndeko yo ozwi peti ya confiance wana ozotinda. Eske ozoboma molimo na ye to ozobikisa molimo na ye. Po ye mpe azomona oyo ozosala. Ye pa pasteur pasala yango ti. Oh. Pasteur pasala. Eske eza mabe. Pasteur pasala. Moso nga na sali sumu eza wapi. Faute na ete. Faute na ete. Faute na yo pasteur. Yango Bible epesi biso ba critère pona kozala. Pona kaka kozala mosali ya Nzambe. Ozala exemplaire, mari d'une seule femme, ba makambo bele. Oh lelo basala Nzambe na biso ba respecta yango te. Yango nde na lobiki bango basi bakota na bango lola. Owani etikala pona biso. Biso to luka no nzela lola. Bango basi bakoma. Oka pasteur azo l'église na ngai. Elongo église ya Christ komi ya yo pasteur. Elongo église ya Christ komi ya yo. Quelque part pe nga apesa faute na ba pasteur, na pesa ba faute c'est vrai, mais de l'autre côté na pesa pe faute na biso moko ba fidèle. Biso mo bana Nzambe. Parce que okomona tolongola Nzambe na kiti ya bokonzi na ye, tokamata pasteur tofandisa pasteur na kiti. Tofandisa pasteur na kiti ya bokonzi. Soki pasteur alobi eza iyo amen. O pasteur alobi to verifia kango te. O pasteur alobi eza bongo. Pasteur azoleka baotandele batapi, baotandele maputa. Ba mama balongwe maputa, liputa oyo mama alati na nzoto. Po pasteur azoya alongoli liputa tandeli pasteur. Pasteur anyati na basapatu na ya leki, mama azoya pupoli azongisi na nzoto. Siko tango yo osala bongo ozela pasteur wana sani. Tango yo osala bongo ozela pasteur asani. Amonela binoti. Amonela binoti. Parce que bien mo ba bomi pesi epa na ye. Bolakisi ki biso ozana biso ba faible. Monela no biso. Bien aimé. Tozala lokola ba Kristo abere. Pasteur, toyeba comportement pasteur natangi na Bible. Bayebisi ngani azala ndeni. Azala boye. Eske moto akokisi ba critère wana te. Donc pardon. Et puis nakamwaka église na biso, pasteur na biso. Pasteur parle de église na ngai, bandimi na nga. Oh Seigneur Jésus. Pasteur ali bandimi na ngai. Po parle de église na biso, pasteur na biso, bandimi na ngai, église na ngai. Église en ce que ça a combien? Na tout nanan. Ba église en ça a combien? Pour nga na église eza le corps du Christ.
Église est le corps du Christ. Bible elobi na biso que Christ est le chef de l'église. C'est l'époux de l'église. L'église est l'épouse du Christ. Sikoyo, église na biso, okuna pe église na bango, okuna pe église na bango. Siko tango Jésus Christ akoya, époux, tango akoya pona ko enlever épouse na ye. Akozwa nani? Akozwa église ni. Po tala be église, to be yang be église, tala. Siko tango Jésus Christ akoya, akozwa église ni. Banani ba okende, banani ba otikala. Église a banani ekokende, église a banani ekotikala. Po atomona ke l'église eza bâtiment te. Église eza bâtiment te. Église eza bâtiment te. Tango Jésus Christ batuni babi ovanda ya wapi? Ayebisi bango alobi mwana moto Renard kutu aza na place alalaka. Mais mwana moto aza na esika alalaka te. Abandaki koloba bango parce qu'il n'avait pas encore achevé œuvre yaki ya bandaki ko construire. Abandaki ko construire nzoto ya moto, motema ya moto. Place oyo ye akoya kofanda. Place oyo ye akofanda na kati ya motema na yo. Parce que Bible yebisi biso, notre corps est le temple du Saint-Esprit. Saint-Esprit azanani, c'est Jésus-Christ. Parce qu'à l'obi, je ne vous laisserai pas orphelin. Je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du temps. Donc il est là. Azana biso. Parce qu'il est Dieu. Aza likolo aza penase. Siko biso tozo église au moins mutu akie kovanda na église bâtiment aza kolela na kati église bâtiment. Même Bible yebisi biso. Jésus Christ yebisi biso. Kota na chambre na yo. Kanga porte. Bondela nzambe na yo aza dans le lieu secret. Akoyoka yo. Biso pour nous sala prière bien nzamba ya nola yo, il faut que nous va à l'église bâtiment. OK banda tongo. OK yo oza ko bondela ka na église bâtiment wana, ozo bondela ka na église bâtiment wana. Alors que so va na chambre na yo kangi porte, obondeli nzambe akoyoka yo pe akoyanola yo. Akoyanola yo. Ba pasteur wana bazwa biso pona nini? Ignorance. Toza ba ignorant, tolingi kotanga parole de Dieu te. Tolingi ko vérifier les écritures te. Tozela pasteur atangela biso. Pasteur pe atangela biso expliquer biso oya lingi. Autangela biso pe ba verset oya lingi. O mususu ya lingi na eta otangela biso te. Parce que biso moko tolingi na biso kotanga te, biso moko tolingi kaka ya tangela biso. Naki na église mona oki ba obenga pasteur moto nzambe. Na ba pasteur pe. Soko moni bandimi bakomo memiso ngambo abongo boya. Telema loba ngana za moto nzambe te. Boya na yo. Tango oleka na jugement oleka yo moko, oleka na bandimi te.
Tamba otuna point ndima ki tamba obengo moto nzambe point oboya kite. Oyebisa nzambe nini? Ba monde ba banda ko benganga, mais point yo boya ite. Voilà to comme na idolâtrie. Wane komi idolâtrie. To comme ça quitte ta pasteur. To comme ko sanjo la pasteur. Jésus qui a bando tamona ba apôtre na ya bande ko tambola tambola. Bon mon place ba bande ko tandele ba tapis rouge. Mais pourquoi les lois pasteur ba comment tandele ba tapis rouge? Na Jérusalem ezaki Jésus a côté na Jérusalem bande ko lakisa nkembo na ye. Jusqu'au pasteur on l'acceptionne. Frères et sœurs dans le Seigneur. Tous à la naïveté. Tous à la paresse à côté de l'obanzambete. Benga molimo santo tanga l'obanzambe. Nzamba akolobela yo. Bible le dit, Nasuka, à la fin du temps, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Je répandrai de mon esprit sur toute chair. Yo pona chose un problème. Au sambela yo moko il faut que oluka pasteur asambela yo. Yo moko ebineni basambela ate. Mwana beli, mwana akangami, obéi pasteur, sambela ta na téléphone. Donc, osa tellement na kondi, mais pas pasteur et pas Jésus-Christ. Ozondi mate que Jésus aza mupanzi na yo, azawana, azomona makambo nyonso benga ye. Loba belela Jésus-Christ. Azana yo. Yo be Jésus n'a pas ça. Il faut Jésus à pasteur. Dans la Bible, le dit, mon peuple périt faute de connaissances. Faute de connaissances, oui. Tout ça plus na ta distraction makasi. To lingi ba distraction ba biloko pa chrétien alingi distraction internet encore ba si ba tshela biso e koma kaka kuna balobe nini nango kuna sala kini nango to komisa ba star na bato ba koki bazala star te to komisa bango ba star. Bien aimé, star la vie na eza Jésus-Christ. Et à moto mokilité. Star la vie na yo. Nga loba star la vie na ngai. Onga betela atolo, c'est Jésus-Christ. Et à moto mokilité. Moto mokilo za star na nga na ndeni. Moto mokilo za star na ndeni. Star na nga eza Jésus-Christ. Yo pasteur, oza comme pasteur. Yo ndeko chrétien, oza comme pasteur. Oza comme évangéliste. Oza comme docteur. Le véritable docteur par excellence azali. Tobo sanate. Docteur, le véritable docteur, le véritable berger, le véritable évangéliste, Ezaka Moko, Jésus-Christ. To sosola, to lo na distraction. Au mona chrétien avandela na internet Facebook. Alongo na Facebook à côté na Instagram, alongo na Instagram à côté na TikTok, alongo na TikTok à côté soki wapi, alongo kuna côté koto yo, azongisi koto ya baluki koto. Tanyo so wana
So ozwaki ata 30 minutes obina tanga liloba nzambe dieta alingaka alobela yo mais ozwi temps na yo nyonso opesi yango na distraction yango tozobenga bapaster po au moins paster wana azozwa ata ntango akotanga ata 2 verset akangi aye koteya bino mais yo ozozwa ata ntango kotanga ata moko te. Nasalaki juste numéro ka mpona réveiller un peu conscience na biso tolamuka frères et sœurs, le temps est mauvais. Tomona ba guerre partout. Le temps est mauvais. Eza bilembo. Totika na kati ya distraction te. Tobima na distraction. Que le Seigneur vous bénisse. À la prochaine.